On a combat Barbie, na Koufi na âge à 28 ans, Baboua qui est malade à Koufi. Donc, mes canaux nous partager s'il vous plaît. Voilà. Voilà, bande konangai, merci encore pour Nathan Labino, merci pour la boutique qui t'en oyo, bola na maman Karine Movoto. Batunia se bossa connecté, je vous aime beaucoup. Na pesino ba bonsoir et belé. Tozo beta li solo ya pasi, eza li solo moko o ezo pesa esengote. Jalousie motema mabe, comment ekoki koko misabiso na ebiti soki pasi soki eloko nini, comment tokoki kozamite mamabe. Ndenge na lobaka kaka Jésus-Christ a existé, Dieu existe, Nzamba za juge na biso, Nzamba existe, Nzamba mona ka biso bisika nyonso tokendaka. Ato lobi ke Nzamba zo mona nga tokoti na ndako nga posala mutu mabe, mais Nzambe likolo azoko mona yo, azomona makanisi na yo, azoko yeba. Bande konanga lisolo ya pasi, mwana mwasi moko boye na kombo ya Barbie, mwana mwasi wana aza na koloba za jeune fille ana 28 ans. Tokoloba likambo donc tokoloba kaka na ndenge moko ke po to pesa na to mekana ko zongisa makanisi ya batu niveau motema mabe to mekana ko faire attention ko lakisa batu nini oto ko za bango moi swana ba mitaki na Maroc na côté la bino pe ba voice boyoka bande koninde bazo pesa explication moi swana ba mitaki akendaki mutation en fait na cadre musala akendaki na Maroc et puis tangaki Maroc ndenge zala kaka alobi azonga amati na avion akomo kaka njoto mikusa abi njoto mikusa bi bon peut-être mafuta pakolaki nde ezosala ebongo ata kutu mafuta mo pakola comme na ndako penza poso penza comme na Kinshasa poso donc abi o eza esusu mikosa normalité eza esusu mafuta te bake l'hôpital te poso na eba lobi comme le quoi poso ngando poso komi makasi bande konanga eza histoire vraie nazote la bino ba voice nazote la bino pe photo ya mwana mwasi yango soki bomoni ndeko mwasi oya kufi na âge à 28 ans bande konanga bokoyoka pasi tala botala photo ya mwana mwasi yango yo ezo circuler na ba réseaux sociaux donc azaka na 28 ans donc akufi jour alibala na ye oyo mwana mwasi yango yeyo awa na laksibino isusu na photo awa na ebite so bozo mona ngo bien ye na maman na ye bota mama na ye aza jeune je ne pense pas que maman oyo akokisi 50 ans je ne pense pas mwana na ye ya 28 ans bande konanga bakende hôpital te bakende hôpital soki mikusane bandi esalaka lo kwa ba kis ba yango o mukusango ezaki nini wabi ote mukusango eza malade ampesi malade ampesango ya ndenge nini bamusu balobi te eza malade ampesi te eza malade ba komo bwakela ngo ba bwakela kake wana so ba bwakeli yo ekosala donc soki Christ wana bandi kosala omona bandi koswana kokoswa ba minu donc azokoka te siko azaka na fiancé na ye na poto fiancé na ye ifaki akekotala ejour kaka o bandi bake kosala libala nde mwasi wana akufaki bandeko na ngai botala niveau ya motema mabe nani asali ye bongo point d'interrogation jusque là toujours ignoré déjà pona ozana motema mabe ya kosala muninga oboliaka na ye soi-disant ndenge bato balobi eza ndenge ba proche na ye balobi eza meilleur ami na ye toza même na ba photo ya meilleur ami na ye oyo bavandaki na ye o baliaka na ye bande kuna bo partager lisolo oyo eza somo lisolo nazoloba eza ndeko moko awa na kati ya Belgique lisolo le uti kosala milela ye pe kaka bongo eza likambo moko eza histoire vraie o eza koleka yo vandaka na camarade yo ovandaka na bandeko na yo oyebite motema ya mutu nani akoki kosala o mabe oyebite mutu nini oyo est-ce que ndenge yo publiaka ba photo na yo balingaka yo est-ce que ndenge olataka bato nyonso balingaka yo bandeko na ngai tokeba motema moto eza mabe na niveau moko bandeko na ngai nazoloba na bino motema moto ekomi mabe na niveau moko toyebi te soki pasi soki eloko nini toyebi te eloko nini oyo ekoki kosala vraiment ke oboma moninga na yo otyela moninga na yo okota ndako ya nganga soki pa memaki foto toyebi te soki mpe ezaka bafoto nde totyala na bafacebook amemi ona kati ya ndako ya nganga mpo babebisa moninga toyebi te soki mpe eza ke asalaki ye nini toyebi te bandeko nanga makambo eza meme na baniveau ya mosala eza kaka te mpe bakamarade te même na bamilieu na biso bamilieu ya misala okende mosala mais moninga na yo ayokelaka yo mabe ya mosusu kaka po chef alingaka yo moninga na yo azalaka motema mabe na yo kaka ya mosusu po oyo
ozokavaka bien chef asepelaka na yo ndenge osalaka motema mabe jalousie eboti soki jalousie mabe jalousie eboti soki jalousie ekomi kobota bandeko na nga yango nalobaka mpe nalobaki yango boyebi ndoki azalaka lisu na maseke te ndoki azala lisu na maseke ndeki azalaka mpe na maseke te totikala komona ndoki na bamaseke te ata apart na bafilme ndoki aye bomoni ndoki azwi maseke ndoki yango mwindu ndoki yango boye no oyo akobima na cimetière te bandeko na nga tokeba bandoki ezaka bato toliaka na bango ndoki eza moto toliaka na ye ndoki eza moto omelaka na ye ndoki eza moto olataka na ye ndoki eza moto atya komona mwasi azoleka na nzela atye kabelo ti na nsima mwasi azokoleka atie lanti mwasi apembe mwasi ya mwindo ya bien ndoki eza motu oyo azotamba na voiture ya bien ye wana nde ndoki oyo boliaka na yo me yo oyebi etadama mutu te bandeko na nga soki omoni kaka moninga bozalaka na ye azoyokela o motema mabe ntina niveau ya promotion oyo mpo lelo na mosala kuna banzambe asali yo grâce ozwi grâce tala motema mabe nde ekomi kokota tokeba nga na ye kobeta se te lelo bandeko na nga botala mwana mwasi oyo akufi oyo barbine wana akufi na 28 balobi soki boyoki bavoice bozela nayokisa bino bavoice oyo bandeko na ye bazali kolela en tout cas ezosala pasi bobouge te boyoka bavoice ya ndeko oyo ya mwana mwasi oyo eza pasi mama na ye azokolela bozela bandeko na nga bobouge te boyoka bandeko na nga eza histoire vraie boyoka nayebisi yo joli nayebisi yo eza likambo mwana oyo abeli filo ayebisi nga kaka alobi oyo amoni loka mafuta opokola elingi ye te bolanda baso papa change mafuta nzoki ezalaki wana deyasi bazwaki mwana babwakele biloko ekomi omba liboso kutu na yoka okake babwakele kake ebeti ye nzoto mobimba bapota na motu nkolo motema mabe basala nzambe bazokende kobondela basala nzambe balobi mwana na bamemi musika basali mabe na baninga bozoyoka so bozoyoka Sylvette Mambu so bozoyoka botya bolaike okokoka te nazalaki wana na ntongo filo abenga yenga na ba 5 heures nakoki te nazalaki wana nafandi nayenga mpe nzoto eza bien mpenza te me nase-force naye nape masiko nazozonga nakende suku na nafandisa ye pasi joli nayebisi yo pasi leki na ngai pasi likambo monene boye nazotala ye aza kaka andata na maladi na ye wana akobela ngai nakotindela yo akomela nga azosenga nga soyeba nzembo ya ile wi amen mama avo mwasa mwana azotindela ye wi natindeli bapsom amen mama nebiso basala nzambe mo bakende kuna bayebisi ngai mama Mireille nzambe kaka sala mwana wana oza lisu te bakena ye musika bakena mwana na musika trop tard nzambe kaka loba sala nazokoka te joli naokoka te nazokoka te mwana wana nazokoka te ntango nabelaka mbala liboso ya kozwanga na motuka na ye akememangaki etikanga na hôpital nazokoka te joli pasi motema pasi joli motema pasi david alingi lokola mwana moke david abima yaya babene voilà bandeko na nga wana ezalaki l'une de ses tantes azolela oyebi ke ntango nayokaki audio oyo nayoki pasi na mitali na bino aza mama koma okoki koliaka na mutu omelaka na mutu bino bato bozalaka toujours na bitidi ya kobengisaka bato na bandako na bino bandeko na nga bino bato bozalaka na toujours ya bozalaka na bakamaradi mokili mobimba boyebi bato bokendaka kokuta te na bamoziki boyebi bato bokendaka kokuta te na baeglise boyebi bato bokendaka kokuta te na bamisala bota mwana ake kokufa liwaka ya boye ake kokufa liwa boye mpona nini jalousie koma mutu okoki kozala motema mabe bandeko na nga baoyo bokendaka kokotela bandako ya nganga soki yo osali moninga boye okozwa nini
yango bandeko na ngai lokwa toyebi mitema ya batu te tokangama na nzambe tokangama na nzambe mususu elekele kaka boye na kati ya Bruxelles awa babwakele malade ya mpese ezwi ye te eke kozwa mwana balobi mwana kwanzaka kaka mwana poso ekoma lokola ngando baye kokenda mwana Kinshasa batala boye balobi ke mama mwana aza na mpese babwakelaki yo mama ezwi yo te eke kozwa mwana botala niveau po mwana sali nini bandeko na ngai nazobenda bino matoi mama Karim Mofota azobenda bino matoi boyeba batu nini bokoki kozala na bango boyeba banani bokoki kofanda na bango mutu nyonso aza mutu akolakisa ye ndako na yo te mutu nyonso aza mutu akobetela yo masolo na yo te oyebi te mutu nini oyo oyebi ntango biso tolekaka ko mutu ozokobeta lisolo ya batu bandeko na ngai bataki baretour ezalaka soki oza na nzambe te eza pasi koya